Problème ya koyemba, problème ya kopesa bato makambo oyo bazali nango posa. Parce que ntango tovandaka boye na bandako na biso, toyofuta babillet na mosu ya $100, $200 mpona kota concert eya te, mpona yo otala divertissement moko boye, motu moko baosala basentiment na ye na podium, ocomprendre, atai bapantalon na mine na nosalaka n'importe quoi te. Ta degré bebe Chanda abetako liboso na ye. Stade Martyrs. Ekasi. Nazonga siko Ferre Gola ayemba na Papa Wemba. Voilà. Ayemba na bavieux tout ya mikolo bayoka kanga na 97 na franc congolais. Ah. Ferre Gola asala franc congolais, babwa ayemba na swahili. Bayebaka te Ferre azala nani. Deuxièmement, so vieux Malage azalaki te, déjà ayembaki yango wana nde ezalaki important. Ferre ayemba nzembo na Koffi Olomide, asala clip wana te. Yango mpe balobi eza baerreur ya Ferre. Eza baerreur ya Ferre te. Eza baerreur ya Ferre. Kasi Ferre alobaka nini? Ke azalaki na temps te ya kosala clip. Sikoyo soki Ferre, vieux Malage ayebisi eke aa na ta te. Tosolola. Esani tenga na ozongisa sikoyo na baclip oyo bato basala bafeaturing, basalango te ke nga nasala featuring na motu moko, me nasali ne mpe clip. Eza kaka clip ya Ferre te. Te, bamona mpe dernière. Ezanga te, eza public, eza bato batali. Wana nani asala? Nani déjà asala clip ya bongo? Voilà. Ah, na Congo nani asala déjà clip ya bongo? Nani déjà asala clip ya bongo? Ao bato oyo basalaka baclip na Kini, so otali mpenza clip, otali conception ya clip, otali image ya clip, osepeli, à part Koffi Olomide, c'est Ferre Gola. Voilà, merci beaucoup. Moni ntango bi innocent eza ndenge afere no olobi. Voilà. Non, nzembo volume 1 ya Dynastie ebima, paf, akoti prison. Vraiment. Volume 1 ebima, Ferre akoti prison. Asasalaki déjà clip ya Marathon, Carte Rose, Toc Toc. Toc, akoti prison. Et nzembo ya innocent na Ferre, ça so baclip yango te, neti akotaki prison. Ba R. Kelly, R. Kelly nde aza wana mbongo opesi te mposala ne featuring. R. Kelly mposala ne featuring, faut abima na yo, oza mwasi to mobali, faut abima na yo mposala ne featuring. Bona mwana mobali. Ona mwasi na mobali te. Omona bato oyo balingaka kosala featuring na bana na bango ya mboka te, eza orgueil nde esalaka bongo. Naomona nde so asali. Amona ye azomona na ye sikoyo akende kowelela bato, mpo bato oyo ye akendaka kosala na bango featuring basenga, asengaka ya kosenga. Pardon. Asengaka ya kosenga, okozwanga te tosala nota featuring na ye, mbata na yo. Yango moni ezalaka so avandi, avandi, amoni mise moko po awela, akanga na ye foto. Ocomprendre neti yango moni ozomona Ferre asala no bafeaturing ebele mpe libanda. Ferre asala featuring na Dry. Voilà. Ata bapasi nakobunda, asalango na Dry. Bomona clip nango, asala clip mosusu na Ngiringiri, ayaki kosala na mosusu yango na coin na biso. Ozo comprendre, asala clip moko boye, ale ale na bosi komba jongo kosala pembeni nanga, nzembo wana eza lokola mwa rap. Combien de featuring Ferre asala? Sikoyo soki azongi na bana mboka, ekomi mabe. Kosa na Ferre. Anani? Bayokaka te. Anani ye Charlie Posana? Bazalaki attaché de presse. Attaché de presse wapi yango? Azali te. Attaché de presse ya nini? Charlie Prince azalaki sa Ferre na wapi? Wa. Charlie Prince. Bakenda Côte d'Ivoire. Ya komona nini? asala badocumentaire. Afilma Ferre tina douche. Oh. Ah, Charlie Prince azalaki intérêt pas Ferre. Ferre asoko nommé que non. Wa Musampai. Communicateur ayaki na accord ya Ferre te liboso. Tango bazaki na intérêt batia stade Martyrs. Ya communication na Martyrs. Omoni ntango esimbi te nde asimbika basali Laurent asepelaki. Mais vos encore chez vous, l'homme c'est dans un corset, moto moko bopeto, ndenge nayebisaka bino pembe na pembe awa, toyaka koloba bavérité, rien que de vérité. Merci na baabonnés na biso nyonso ya Congo Source Télévision. Merci na les boss, balobi ye moko Jires depuis les États-Unis que je salue. Merci na bato tu balingaka l'homme c'est dans un corset, moto moko bopeto. Là, je vois déjà directement derrière la caméra Hervé Bossita Peine et Tolomo 19 cm mobali. Ye tokitaka mongongo. Merci na assistance ya Ben Mavembo Mavembos. Lo na bengani na plateau. Voilà. Merci na Simon Mavembo de Switzerland. Baboya Basambo elamba c'est quoi? Mutaswana na pirate fiotolaka bango. Sans oublier balobi ye moko un pauvre qui prend des riches en charge. Mumberto Nsiku depuis Luxembourg, le père des jeux de pieds. Là, je vois directement balobi Hassan Vungu Vungu ya Hassan Vungule na kati ya Chicago. Merci na baboni na biso tout. Merci na bato ba partageaka ba émission na biso. Merci na bato balingaka biso ba continuer ko commenter, kolobela et esalaka biso moi bien. Aujourd'hui, toyekaka mpo tosala analyse par rapport un d'abord tomoni Ferre Gola abwaki clip donc eza lokola deux clips moko eza no en attente tozozela toyeba eza nini. Tomoni clip ya Ouragan esi ebimi et les gens ont critiqué clip yango, bato balobi clip na nzembo eke ebalani te. Donc ça veut dire nzembo eke ndenge mosusu et puis absence ya vieux Malage na clip wana, ya vieux Malange na clip wana eza vraiment remarquable. Awa nde tokobetela yango masolo na ndoi ya papa na biso et puis na droite na nga na Nana Gola. Tokosolola yango toyeba est-ce que eza bongo ou pas. Et puis tomoni ba sortie médiatique ebimi ebele, tolandi Celeo, tolandi JDT, tolandi bato ebele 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 ebele, mwa actualité ezali tokosolola. Et puis affaire affiche ya Accor Arena ya Ferre Gola a retiré yango na page. Bato balobi concert eza te, mais Ferre Gola atiaki nano affiche après ko retirer. Est-ce que eza bien to eza mabe? Sans plus tarder, Hervé Bossita Peine étonnamment 19 cm. Namoni na bana le padre ndo ya papa na biso. Salut le padre. L'homme c'est dans un corps sain. Moto mo bopeto ya biso. On a mon avec trop calé. Ouais. Kale umeli ezuma temps. Ezuma temps. Ah, parce que na yibi matama memi neti neti. Neti neti. Mais oui. Mais tokutani kaka. Tokutani kaka. Na famille na pesi mbote na bato ebele. Voilà na biso pesi merci beaucoup na Ben Mavembo abige non. Ye kasi mutu na wati mikolo komenga na yo bwakisa yanga. Te. Na ba mutu nyonso. Te, tobebani. Yesu komesaka mi ba secret. Tobebana pe na plateau. Vraiment trop sucré. Nga trop sucré ah ye. Bato basala na ba vin. Ah. C'est ça passion le padre. Esopi nga Merci beaucoup na Hervé Tolomo, merci beaucoup na bato tout. Pendant passion le padre en tout cas. Merci beaucoup na invitation susu makasi ko komona soit bonne santé. Merci beaucoup na nana. Ouais, merci. Malagoloise, mon micro ba olingi fort. Ya micro ba olingi mabe. Parce que micro na fosa na ba bana pote ba lelo trop parce que sala c'est belé. On a consommé, moi je pense qu'on a ba commentaire. Voilà. Merci. Merci na le padre ndoi ya papa na biso. Micro ba bengo la plus belle internet. Somo. Baboya basambo. Baboya basambo. Etali bango basala mokili na bango. Tanga poudre pembe na brillant. Esi non. To esili toleki mbala moko. Très joli. Ouais, merci beaucoup. Mbote na ba Gaulois, ba Gauloises na ba gladiateurs nyonso oyo balanda biso. Soki eza na ndenge ya moi bonjour, na ndenge ya pokwa bonsoir. Mbote pe na bino, l'homme saint namoni le blanc na le padre. Apesi mbote na Ben Mavembu, Hervé Bossita Pen. Étonnamment 28 cm po ya yebakisama à chaque jour. Comprendre mbote ya trop hein, na ye moko plus 243 ya Willy Musheni. Voilà. Code ya mboka. Mbote ya trop na ya dadango wa bana Deraldo Prince Zamunda. Voilà. Fils Kelele ba mbote ya trop. Bogos Kongolo Yenga na peso ba mbote na Canada, Jérémy Yokale Potier, Dadi ba Manisa na kati ya Paris na peso pe ba mbote ya trop quoi. Merci Jérémy Yoka, tomonaki ye Jérémy Yoka azotambola kaka na jet set. Ye azalaka donc ye pena donc jet set nde ba na États-Unis azotambusa bango, c'est Jérémy Yoka que je salue. Le padre, ouragan ekoti marché. Mais dans la critique ebele ya clip yango. En fait, merci beaucoup na question. Namoni ya ba critique ebele. Ouais. Il faut te féliciter mon frère Gola normal. Ouais. Parce que écoutez marché depuis kala na trace déjà je pense et continue la page après la chaîne na les londé. Voilà. Donc je pense bomoni ndenge clip à danger. En tout cas merci beaucoup na parce que frère Gola sala ba clip oyo. Nani coûte seulement non parce que côté ba clip c'est fait. Toi il n'a pas côté clip c'est fait parce que je pense moi ma clip à marathon. Sozi marathon. Aussi ba carte rose. Voilà. Aussi ba meilleure chemise. Ba clip et bon fait ouais dépenser pour la clip. Voilà. Donc côté clip et là donc côté quand bobo ça na bino parce que fait ça ba clip mo oyo nanu. Mingi basala yango te. La majorité ya tv basala clip ya bongo te. Na baclip, c'est Ferre na logique ote kuna namoni na ndeko nanga mwasi, kombo na ye nabosa, kombo na ye atuka alimbisa na obwaki nsima, abenga ayebisami patient le padre baclip ya Ferre Gola asala yango ndenge nini, bapareil na asala yango no esala bapareil ka bacaméra normal to ya ndenge nini, parce que Ferre ako dépenser ta mosusu 10 000 pour la clip, tu comprends? Donc c'est à féliciter pour la Ferre Gola pour la clip ya Ouragan. Je pense omoni Ouragan, nayebi te bacritique côté nini oloba na nga wana, so eza côté nini. Bato balobi nzembo na clip ebalani te, eza na côté mosusu Ferre Gola azobina, mais musique ezocorrespondre te, même na danse. Et puis absence ya ve Malange na clip wana eza vraiment remarquable. Naye mpona ve Malange te, na biso ada koko na biso mpe Malange wana. Absence na emonani makasi. Liboso na Ferre Gola na studio, na liboso na studio ti bayemba bongo, ve ayaka mbaa moko. Ayino na temps te. Ferre Gola abenga ve Malange basala ne nzembo wana Ouragan, azalaki na temps te. So tali mpe bien na nzembo ya Ouragan, Ferre ayembi ebele koleka Malange. Malange, je pense oyebi azalaki na temps mokie. Asi Ferre: "Ah, mwana nga, naza na temps mokie, mais nazoya kaka studio koza tosala yango kaka tosala." Donc akutani affaire, asalaka nyonso ye kaka pose kaka mokie. Mwana nga, nzembo nini ezalaka ti kaka mokie, partie mokie, esili mambo te bene. Voilà, donc ayaki na temps te po bazwa Malange moko yeli mwa pasi vie yaka mwa emane kaka na bamindele bafaçon paka kaka heure nyonso aka na temps te. Mpo na Ferre nde ayaki, ayembi kaka mokie, akutaki da to esi esili. Premièrement nyonso ya bongo côté kuna. Deuxièmement, na clip so aza te, c'est normal, eza nzembo ya Malange te, eza nzembo ya Ferre. Donc ozala ou pas, Ferre asali clip, ayembi. Botika badebe ezanga tika keno aza te. Bon, so azali ndenge sani? Papa, tosola na pembe. Pembe akosusu te, papa. Zela. Te, balobaka bongo nga soki esusu motema kwani eza nzembo ese faut féliciter Ferre Gola, c'est tout. Et puis deuxièmement, tombiki nzembo ebalana te, nayebi te na clip yango awa. Je pense en face wana atia yango nanu tota soki Ferre côté gauche aki na droite te, côté gauche aki na droite. Ozogangela nga tonga na pose question. Bato batuna biso bongo. Bato batuna biso, kasi yo nde défendre yango. Les gens balobi façon maloba nzembo ezokende na clip ezobalana te. Ata vague océan, Ferre asali océan, vague esi non. Bwana clip on kimia posé, bato bacréer baproblème se makambo eza te. Wana eza bato oyo bazalaka ndeni, eloko ebimi, balingi bacréer kibimi te. Clip abona esalema te, pe biso bakumu awa bazalaka marathon, bazwi bameilleur baclip ya Ferre to asalaka kaka bien, ata clip Ferre achoix na clip te. Merci le padre. Nana, voilà. Batali Malange wana, Ferre na perso Malange na audio ya pamba azalaki na temps te, na clip nde azwa temps. Aza mutu apapa, moto ya makambo nyonso ebele. C'est pas obligatoire kaka fo kaka Malange kaka na clip yango, Malange na ye mpo na clip, non, eza obligatoire te. Ye na veni bacalme, oza important kaka keno clip esalemaki Ferre mo, parce que ezalaki na temps te. Eza badébat, bato balingaka affaire akita na se. Calme toi, mais ana mai ya pio, zala calme mpona moni otomboki kaka na ebandeli. Première question otomboki, ebongo deuxième. Mais les gens, bato batali émission, batali clip. Nayesi bango, nayesi baboti kocréer makambo mpeza Ferre la chance ya clip ebimi bien. Ebimi bien. Batika badébat wana, clip abien kitoko bongo, papa. Na trace zanon, na trace clip eleka mundele koyaka kunda bamindi bazako na trace. Soki nateki clip ya bien te, alekisa yango te, aboya te, abimaloba eza bien te, aboya. Suka batente na biso, bachaine bawemsa, soki bachaine balocal na biso eza na sens te, comme chaîne tente domona. Papa, pardon. Pardon. Merci le padre. Otomboki mabe. Nana. Namoni le padre asa tomboki. Atomboki mabe. Eza critiqué. Est-ce que si babotanga le deux meilleurs oyo basalaka baclip valable, baclip esimba na Kinshasa, okotanga bango? À part Koffi Olomide, c'est Ferre Gola. Pardon? À part Koffi Olomide, Ferre Gola. Na baclip. Na baclip. Bango ndenge basala. So tobi to bando landela mpe tobandi kozonga na baclip ya kala ya Ferre ntina kilelo, tobandi no na bazazu. Tala no clip ya Zazu nde ebima. Parce que nayebi te, na baclip bato balingaka so nalobi chéri na ngai ndeti babe, ata mopepa okanga bango batie mopepa okanga ndenge esalama, so batie vague océan, baye bakotisi vague océan na kati ya clip. Donc nyonso wana mpo bakotisa yango na kati ya clip. Deuxièmement, so vie Malage azalaki te, déjà ayembaki yango wana nde ezalaki important. Ferre ayemba nzembo na Koffi Olomide, asala clip wana te. Yango mpe balobi eza baerreur ya Ferre. Te, eza baerreur ya Ferre te. Eza baerreur ya Ferre. Kasi Ferre alobaka nini? Ke azalaki na temps te ya kosala clip. Mais comment? Sikoyo soki Ferre vie malage ayebisi ye ke ana ta te. Tosolola, tosolola, tosolola. Tolandi Innoss'B, zela nanu. Non, non, compliqué te. Yoka. Te, yango mpe na expliquer yo, yoka. Tomona JB, tomona. Bose calmer nanu. Bokende trop likolo. Te, nga na ozongisa sikoyo na ba clip oyo bato basala ba featuring, basala yango te ke nga nasala featuring na motu moko, mais nasali nde mpe clip te, eza kaka clip ya Ferre te. Te, bamona mpe dernière date. Eza nga te, eza public, eza bato batali clip wana. Nani asala? Nani déjà asala clip ya bongo? Voilà. Ah, na Congo nani asala déjà clip ya bongo? Nani déjà asala clip ya bongo? Héritier. Na nani? Na nani? Clip nini? Nalobi te héritier, natuni question, tali baoyamba. Natuni question te, asi moto aya te. Nani te ye atuni, aotuna so biso susu. Non, asala clip ya bongo te. Te, ayoka te, naoloba nao bato oyo basalaka baclip na Kine. So otali mpenza clip, otali conception ya clip, otali image ya clip, osepeli, à part Koffi Olomide, c'est Ferre Gola. Ocomprendre? À part Koffi Olomide, c'est Ferre Gola, mpo bato ebele bazalaka clip mosu aponi kaka place moko boye, atelemi, mpo bamisusu basalaka na baclip na batelefone. Ocomprendre? Tomonaka bamisusu basalaka baclip na batelefone, azwi telefone, aosalela clip na ndenge ya telefone. Ozo comprendre? Malage aza obligé te azala na clip. Ocomprendre? Parce que par rapport ya emploi du temps na ye, aza na makambo na ye ebele asalaka. Ozo comprendre? Mais temps oyo apesaki Ferre ezalaki déjà na studio, ça suffit. Merci Nana. Nangi na chite na eloko po tokata dossier oyo epa na yo le padre. Non, zela na sisa. Nangi na tokata dossier oyo le padre, le padre, tokata dossier. Nalingi naloba boye. Innocent, bayambi Innocent. Innocent a déclaré, alobi nzembo bayemba basala clip te, eza faute na ye te, Ferre nde. Donc abengi ye nanu te mpo basala clip. Seke eza nango ndenge Ferre okoyemba na yo na studio, mais clip bosala na bino te. Merci beaucoup na Octavine Buka. Donc Octavine Buka na pesi mbote. Place oza, nayebi ke émission oyo esala tiko mwa bien. Olingi nasala yango boye, Octavine Buka na pesi mbote. Omoni ntango obi obobwaki nani? Octavine Buka. Octavine Buka. Buka. Ah, kombo mwa makasi. Fo bakombo yango ezalaka mwa basimple lokola batani londola surnaturel, balobi babenge mikolo wika. So atemelaki biso na molango te, matibaka wana. Mwa mwasi. Napesi ye mbote mpasi aza na France. Voilà. Tomona nde tomonaka na biso na soir. Voilà. Voilà, merci beaucoup. Omoni ntango bi Innocent eza ndenge afere no olobi ndenge afere non nzembo volume 1 ya Dynastie ebima, paf, Ferre akoti prison. Vraiment. Voilà. Volume 1 ebima, Ferre akoti prison, asasalaki déjà clip ya clip. Marathon, Carte Rose, Toc Toc. Toc Toc, après akoti prison. Et puis nzembo ya Innocent na Ferre, ça so baclip yango te, eza Ferre akotaki prison et puis ntango otika prison, koma bamama yango directement bakoti sous studio, eza emploi du temps. Et puis en plus Innocent eleka aloba soki Ferre abenga bakosala, et puis eza tard ben. Eya mpe tard te. Eya tard te. Ebo na Chili basala. Voilà, eya tard te. Na Chili mpe basala te. Donc clip, ndeko na ngai. Nzembo na ye kutu ya singege na sala eya do na ye te. Omoni na ndenge akini, combien de musiciens oyo basala banzembo basalelango baclip te? Ba combien? Le problème eza ya featuring. Te, featuring te. Ala seul artiste oyo asala ba featuring esimbaka. Oh. Esema asalaka soki maclip wana. Mpe soki oye na featuring no pa Ferre esimba. C'est-à-dire oyo eza important, mama Innocent tunga na esprit clair, ata sikoyo bakosala na bango. Voilà. Parce que kocréer Ferre makambo te pa bato wakende basala yango te, pa bapotani non, Ferre aka comportement na te. Ce qui est important, toconsommer clip ya Ouragan esa ebimaki déjà, tobeta ba 1 million de vues na biso ya Ka nde tokeyaki na na audio esa mpe bongo. Merci na bato tu bazolanda biso, bocomprendre ke makambo eza awawa niveau bazotelemela nga, nazoyeba te na kati émission to nini. Ben mabembe, fo récupérer kiti na oyo ezalaka kiti na nga te. Nana, tosolola pembe, balobi pembe. Ferre Gola na kati ya Dynastie asali featuring kaka na bato bazalaki na se na ye. Mpo na nini Ferre Gola koka kozwa bata likolo te? Nde tomona moninga na ye Fally akoki esala bafeaturing na badiamond banani, Ferre Gola akitaka nde kaka na bamiel de son. Mpona nini? Mpona nini? Qu'est-ce qui se passe? C'est aza à l'auteur te. À l'auteur te, parce que Ferre Gola ku Koffi abenga ye, akenda kosala featuring na ye na album ya Koffi Olomide. Ozo comprendre? Ezalaki album ya Koffi Olomide, ezalaki ya Ferre te. Ntango Ferre akendaki kosala parce que na minute omoni na Kin a eloko bato babosanaka, fo kovalorisaka nanu mboka na yo. Tomonaka Banigérien avant abima libanda, babandaka nao bango na bango. Ozo comprendre? Ntango Ferre Gola azwi idée wana ya bato baa na se na ye kaka te, ozo comprendre, koloba kaka te bato baa na se na ye, parce que on ne sait jamais dans la vie. Mais non, omona mais asali yango na bato oyo bazalaki susu na actualité te. Ah, voilà. Omoni makambo, namoni na mokili so ozovivre charité bien ordonnée, mpo bandaka na yo moko. Ozo comprendre? Oyebi ke naa na Kini, naa na bapeti na ngai ebele mpe ya bamusicien baosala carrière na bango, naa mpe na bamasse ebele totravailla na bango, mais actualité ezalaka lisu te. Na place na bando oluka nao libanda, fo nabanda nao awa. Ozomona Ferre asala no bafeaturing ebele mpe libanda. Ferre asala featuring na Dry. Ata bapasi nakobunda, asala ngo na Dry. Bomona clip nango, asala clip mosusu na Ngiringiri, ayati kosala na Busu Jano na coin na biso. Ozo comprendre? Asala clip moko boye, ale ale nabosi komba jwango, pusana pembeni nanga, nzembo wana eza lokola mwa rap. Combien de featuring Ferre asala? Sikoyo soki azongi na bana mboka, ekomi mabe. Omona bato oyo balingaka kosala featuring na bana na bango ya mboka te, eza orgueil nde esalaka bongo. Naomona nde so asali featuring na bango, na ye sikoyo akende kowelela bato, mpo bato oyo ye akendaka kosala na bango featuring basenga, asengaka ya kosenga. Pardon? Asengaka ya kosenga. Okozwanga te, tosala nota featuring na ye, mbata na yo. Yango moni ezalaka so avandi, amoni mise moko po awela, akanga na ye photo. Ocomprendre? Ocomprendre? Neti yango moni ba neti ba R. Kelly. R. Kelly nde aza na wana mbongo opesi te mpo osala ne featuring. R. Kelly, mpo osala ne featuring, fo abima na yo. Oza mwasi to mobali, ifo abima na yo mpo osala ne featuring. Bona mwana mobali. Ona mwasi na mobali ti bango babengaka batravesti, bisexuel, bisexuel. Ocomprendre? Amwasi, amobali, ape su mobali, donc nyonso wana ocomprendre. Parce que Ferre Gola atali ke il faut na valoriser nanu bandeko na biso ya mboka, nasala na bango bafeaturing, esala nini, etombola bango lisusu. Ocomprendre? Après na harmonie, ntango osala harmonie nde boyoka lisusu bafeaturing nini oya nango. Nde tokoka bafeaturing akoya nango. Le Padre Finita confirme, alobi bato tu bayembi na Dynastie eza bato basilaki. Ah, so biso tolobi oyo tolobaki, akosi te. Ya Thierry. Thierry Finita ana ndoka Ferre komone Thierry nani. Finit. Nakomi so général na Bagaulois tout. Voilà. Ye moko amitie na Bagaulois. Finit akomi ya Thierry awa grand frère afere koleka mabiki na Ferre alamusi bango, eza ya solo ye mpe vrai oko boya yango, aboyi na ye kofere alamusi no bandeko. Tala, moni Ferre moto ya malamu atake no a babi nde masila Jules ete asila. Finiti ye moko aloba makambo, ye moko andimaki asilaki, andimaki ye moko asila nanga papa biso malange, bato bayebi te biso akufa depuis kala, moto ayeba yo boule, bayebaka esusu te asila. Ozwi bakome na biki nto tobengani ye kutu kutu moke se yo mpe asila, bato balamusi bango. Abimisa album oyo. Alamusi bandeko na ye tout ya Maison Mère na Quartier Latin. Excuse, omoni Miel de Son, eloko ya liboso ebanda eyaki olamusa ye, ezalaki acoustique oyo abetaka ya banzemba Ferre Gola. Omoni eloko ebanda olamusa ye, yango wana. Félix alobi eza vrai, donc Ferre alamusi bandeko ne tout ese asali mabe, fo alamusa R. Kelly, alamusa sikoyo Lil Wayne, Lil Wayne acubi ye, alamusa non, toboyi na acubi ye wana, tolamusi bandeko na biso moko. Donc bato tu basi basila, Ferre azongisi bango. Papa koka deya nzembo ya JDT wada likolo ya to koka nzembo ya ata nakome nani, Babi Ndombe azongisi ye, ozwi ba Serge Mabiala azongisi ye, ozwi Modoka Barambwa azongisi ye, ozwi Soleil Wanga azongisi ye, donc ozwi ba Rebo azongisi batutu, ozwi limite Lebogar azongi, ozwi relation mosusu azongi, depuis azongi. Donc omona Alimboda azongisi Maison Mère na Quartier Latin oyo abeta musique, c'est normal. Soki totabi bongo eza normal, donc moto aboya nango te. Ferre azongisi bandeko ne te. Et puis disque d'or ya Ferre Gola eza disque d'or moko nini, vrai. Vrai. Parce que eza made in Congo. Made in Congo. Mais oui. Made in Congo. Eza na bato ya libanda basoutenaki yo te. Moko alobi na nga. Nga mpe na participa. Nani? Buba. Oh. Nga mpe na participa na disque d'or Fally wana nayembaka. Nga mpe nayembaka. Ekasi. Après mosusu ayebisi nga mpe na participa parce que oyo biso moko nango. Oyo biso moko ya Congo. Biso moko. Ya biso moko. Eza mpe na made in Congo. Made in Congo. Le padre de papa na biso made in Congo. Nana. Ouais. Tosolola nanu affaire retirada ya affiche. Ya affiche. Concert eza te, mais bino bobimisi affiche. Naseka nanu. Charlie Prince alobi eza eloko oyo areprocha na Ferre, mayokaka te. Anani ye Charlie Prince ana? Mazalaki attaché de presse affaire. Attaché de presse wapi yango? Azalaki te. Attaché de presse ya nini? Charlie Prince azalaki attaché Ferre na wapi? Bakenda Côte d'Ivoire, tomona asala badocumentaire, afilma Ferre ntina douche. Azalaki te. Charlie Prince azalaki moto intérêt pas Ferre. Ferre atiako nommé kena wa musampai. Communicateur afe akosi, ayaki na akoloba Ferre te liboso. Ntango koloba sikoyo na intérêt batia stade Martyrs, asani azala chargé communication. Ya communication na Martyrs. Omoni ntango esimbi te nde asilika, batia Laurent Tendance, asepela te. Et puis na Côte d'Ivoire, chef azali kosala aba koyiba na Ilunga mbongo, koyiba na Ilunga, ayiba Ilunga na malaro to asiko pembe. Ese Charlie Prince aza nani? E Charlie Prince ako conseiller Ferre? Charlie Prince aza journaliste te. Maloba apesa Ferre conseil, mais Ferre aoyoka te. Ye azwa déjà tasola na Ferre ata 10 minutes, ye Charlie Prince. Ye asola na Ferre. Aconseiller Ferre etake qui? Et puis azosa Ferre nini? Ya ota na Istar ya makasi na pince na tester, comprendre? Donc bapetaki te so esabi na makambo te, betaka na YouTube, ebebisa biso nyonso, ocomprendre? Donc Charlie Prince aza droit te apesa Ferre conseil. Et puis atanga na classe wapi po tuna no? Na Istar, na Istar, na Istar biso ngo moto basi baza ba ingénieur, eza ingénieur. Aza ingénieur, donc na kati ya makambo ya kijournalisme aza te. C'est important atika mpo Ferre conseil. Et puis de deux, Charlie Prince atika na koma Ferre, parce que Ferre atika koma Charlie Prince n'est pas été yaka ma ajouté boye point depuis ka tobengana ye, ekoma problème. Attends, question tuni nana mama concert koretira affiche wana, ese bato mpozana bato bandeko nanga, affiche wana ezalaki nanu officiel te. Vraiment. Eza affiche, eza pré affiche. Stade Martyrs awa totia Ferre, atie munduki boye, batie eloko te, akangi munoko. Akangi munoko. Abeta stade Martyrs, atie paf te. Atie rt. Bogangaki ebele awa. Après koma siko affiche mosusu. Ya micro. Ya micro. Et ce qui est important, faire ba stratégie na ye, affiche etona na maison ya production oyo ekotobetisa biso le 25 février na Accor Arena. Nde omoni maison esengi Ferre longola yango le 13, le 14 oyo totina siko affiche oyo eza na basponsor. Oyo eza sponsor na se, mpe affiche mpe wana eza ya ye mo producteur. Etolongola, totya. Ya bino nini? Donc toconfirme que concert ya Ferre Gola ya Accor Arena ezali. Concert eza bien bien confirmé le 25 février na Accor Arena, ex Bercy. Papa, est-ce que soki toke mpena na kati ya nini, Accor Arena wana, tokomona concert wana? Date ekochange te. Pardon mama, awakendanga mosika te, nakende na pete to na awa baloko otuna question, otuna concert ya Caris, eza ya Caris, eza, je pense omona yango abeta le 17, non, le 29 oyo Caris oyo. Soki mpe ya James abeta le 24 février, oyo mpe akobeta le 1er mars. Voilà, ya 3 so 3 wana eza mpena, omoni eza officiel ti la page, c'est-à-dire bafiche ya boye. Nde yango bango bakosa. Donc le 14 yango nde tozela. Le 14 novembre oyo. Bapage ebele eza na mboka na biso, sur 100 bapage, toa 97 page ya babourike. Pardon? Sur 100 bapage ya Facebook, toa 97 bapage ya babourike ya bazoba. Bazala te ya solo, ya solo, parce que bazalaka pressé ya koloba makambo oyo bayebi te. Baza pressé ya koloba makambo oyo bango bayebi te. Eza stratégie ya orchestre, eza makambo ya orchestre. Ngai Ferre na oke wenze, abondimi ake wenze, akende wenze te, ozoka Ferre na page no pum, Ferre asali mabe nzemba na ndenge. Voilà, ntango atiaka ligne. Ligne. Balongolango. Balongola yango te, ti lelo ezali. Ezaka ligne emema biso wapi? Parce que emema biso na arena. Na arena to ligne Ferre batiaki na ligne otie boye, eza banimero emema biso nini na Bercy. Alobaki na point de presse na oui, eza tambika après, eza seke eza te, alongola yango te. Ozala kimia. Bato siko bocomprendre elo moko. Bozela Ferre alongola ntango atie emoni ligne wana, alongola na page na ye. Nde So alongoli wana nde boyebaka concert ezali. Voilà nde so concert Yango ezali, na tokomokende cirque malema concert malema na ezali. suka, s'il vous plaît. Tala soki to continuer na Efo ye. bayebaka Oh, concert ezali, baomona yango mpe kaka na date. Kaka na date wana. Ouais. Balongola eloko soki bachange. Alongola affiche, achange na ye, elongo le 25 ekomi le 27. Mais toza kaka le 25 to elongwe nango te. Échange Naozonga pe date nana te. Ouais. Question moko eyelinga ntango tozosolola, balobi Fally alingi asala Dynastie 3 lokola Ferre Gola asangisaki bana Quartier Latin na Wenge, ye mpe alingi asangisa bana ya Wenge na Quartier Latin. Zele. Eza yango mpe mabe Eyano te. Question nana. Eza yango mpe mabe te. Motu oyo alakisaka nzela bazalaka toujours nsima na ye. Eza yango mpe mabe te. So motu moko boye asali idée moko boye eza ya bien, yo mpe oya ozwa okopi yango, eza yango mabe te. Félicitation na ye, asala yango, bayemba mpe bien, basala mpe batitre moko ya bien, donc esala mpe bien. Featuring, hein. Eza mpe mabe te. Oh, basala na bango. Jeda moto ya nzala. Bango mbale bamama basala na bango. Oh, pardon. Bamama basala na bango. En tout cas, tovote Ben kuna numéro 199 na kati ya Funa. Bama Popi. Ah, Ngando Maleli, le bourgeois de Kitambo, bango nyonso bamama Popi basala na bango. Nini Dynastie? Moni Dynastie oyo toyebeke ntango Ferre abimisi kaka projet ya Dynastie, mbala moko Wenge epesa ye nini? Esangani. Esangani. Ozo comprendre, babeti mama concert ya Martyrs. Ah, donc Donc, projet wana kasi te, projet wana yango epesa producteur. Ferre alobisa bavie. Ocomprendre, projet na yango nde epesa producteur makasi ya kosangisa na bana Wenge après plus de 20 ans ya Après plus de séparation. 25 ans. So 25 ans ya séparation, ocomprendre, bayobeta concert nani. Donc yango wana mpe esala bato nyonso. Ferre epe asangisi bato, ye mpe kuna mpe aye asangisi bato. Donc moto ya moto aluka bato ya génération na ye, asala nini? Asangisa bango. Asangisa. Dynastie 3 eza nango problème te, mais tobe yango bongo Dynastie 3 te, mélange ya Fally, JDT, Bill Clinton, eya Dynastie 3. Esala bango bien. Ya bien, mwa musique oyo okola ndenge ya logique. Omoni Ferre Gola, botyaka Ferre Gola, moto alandaka ye nde Ben Paloba. Ferre Gola amoni ya kobeta boye. Ben mpe aloba. Stade Martyrs kutu Bebe Chanda abetango avant Fally. Ta degré. Bebe Bebe Chanda Chanda. abetango liboso na ye. Stade Martyrs. Ekasi. Nazonga siko, Ferre Gola ayemba na Papa Wemba. Voilà. Ayemba na bavie tout ya mikolo baloka kanza na 97 na franc congolais. Ah. Ferre Gola asala franc congolais, ayemba na swahili. Wechako, alama mingi bayebaka te ya Ferre azala nani. Ferre Gola après franc congolais abeta Vita Imana wana, Fally nanu aza na ndobo ya mai. Na mai. Wana sikoyo Bandal parce que Asa mwana clip wana mpe na Martyrs. Ya Bandal koya amona Bandal te, bana basele oyo basankara. Ya mwana Bandal ta mo- Sanga mpe mama banako ba JDT. Bana Bandal. Mwana Bandal Fally auta Yolo. Ya koya. Auta ba Yolo, autaki to nde mboka. Mombele. Non, autako nde mboka baye Yolo. Eh, Yolo. bakoli sikoyo na Bandal. Aye kwandela Donc Bandal. totia débat. Akota Ferre makelele. Gola ayemba na franc congolais wana, Fally azalaka nano te. Ferre Gola azwa mokanda na tous les artistes musiciens 5e génération liboso ya bato tout. Ferre Gola asomba na lopango. Azoba lupango liboso na bango na Kitambo. Ferre asomba mutuka. Mpe le padre fo oyebaka ke ateka lupango wana mpo na Bill Clinton na JD. Naloba yango. Likolo na bango yango ateka lupango. Asomba 600 après Koffi Olomide, Ferre Gola ata mona 600. Moto bongo ocompare na Fally ndeni? Fally asala carrière normal, mais Ferre asala makambo tout. Fally a jeune talent. Omona, ce qui est important mpo na nga, nakoloba nini? Bobomaka na Omoni tension. JDT, Eh. omoni Bill Clinton, ce sont des gens expirés. Pardon? Ce sont des hommes expirés. Donc omoni. Date d'expiration, date d'expiration. Texas. Texas. So oliango expiré, oleka libumu. Texas oyo oliango kaka avant oleka totala nsima eza Date expiré. d'expiration nango. Wana bato aocc, wana moto aocc. Donc JDT na Bill Clinton baka Texas na Sarali na nini. Donc mwana moke totala nsima, est ce que eza Voilà. expiré mpona Moyen te. C'est ça, des gens comme ça. Ya C'est important voilà. mpona nga, mpona Dynastie, ata asali copie koyesi bango na Ferre. Teya Dynastie 3. 3 bien. Bino osala ye. So boyemba sikoyo nini? Ah. Parce que Ferre olami na autotune te, ye Fally forçation musique te, akota style sur appareil atie awa, pan esila kati na Akati live na ye. akokani te. Bill mpe azala na bacri te, mpo Kwiki ndenge aza wana arécupéra bacri na ye nyonso. Nani? Kwiki oyo Bill ando ayiba bacri nyonso, ando bwaka na Maison Mère ya garçon mo boye Kwiki mwana Kasabubu. Oyebi Kwiki oyo bakatela lokolo, bacri nyonso Bill ando bwaka ya yo. Omoni teke inspiration ezala su te. Omoni Ferre, omoni mpe na Dynastie mpe kaka Fally azala na ye te, mpo eloko oyo ayaki obwaka na Dynastie, oyo ndambo wana ebimaki, namona yango ezala na sens te. Pardon? Ezala na sens te. Dynastie, l'ensemble. Est-ce que eloko wana mpena, biloko wana ya kala na kilelo oyela so biloko wana? Non, bon. Alingi abebisa so album na générique, il fallait pas. Te. Musique ekufi, mokili ekufi. Sikoyo na minute oyo toza na combien de millions? Combien de millions? Merci na bato tu oyo balandi biso, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Makambo te, Bill Clinton asalaka carrière na musique ne kitoko. Et puis en plus eza na soni, Fally amema Bill Clinton na Poto, afingisa JB na Wera na BCBG. Na Adolphe. Na Adolphe, afingisa bango. Bill aza fili kosa Fally, faut Fally amemi na Poto, apesa visa, mais soni. Akomolela o nga na nanga ngulu te, botika koloba bongo bongo, aza na amemeka. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Nga mpe nake Arena. Yo mpo okende Arena. Kiti na longwezi. Abisaki Arena ta longwe. Nana, toshite na comparaison ya le deux concerts oyo euti kobetama na États-Unis. Concert place Ferre Gola abeti eza place oyo Fally abetaki, mais tomoni ya Fally mpiaka, ya Ferre Gola. Qu'est-ce qui se passe là dedans? Ya problème ya live, problème ya koyemba, problème ya kopesa bato makambo oyo bazali nango posa. Parce que ntango tovandaka boye na bandako na biso, toyofuta babillets mosusu ya 100 $, 200 $ mpona kota concert, eya te mpona yo otala divertissement mo boye, motu mo baosala basentiment na ye na podium, ocomprendre, bapantalon na minene andosalaka n'importe quoi te. Naye mpo nayoka artiste atelemi, asimbi micro, aoyemba. Asalaka nde défilé de mode. Défilé de mode, kasi divertissement, ayaka kose divertir. Mais biso sikoyo toyaka mpo totala concert. Ntango motu sikoyo atemi na podium, abandi buzoba, ozo comprendre, yebisanga bato baosala nini? Baobima na bango. Parce que bato bacomprene déjà na États-Unis, ntango abeta ye concert wana, baboyaka na bango. Yo moi na nsima nyonso ezalaka vide. Parce que bato bacomprenaka ye te, bayaka ntango amati podium, abandi babi tokende, omoni buzoba. Mais lelo le padre akoti, ntango amati kaka podium, na bato misusu bazali libanda, bakomokota salle, mbamo ekomi inondé, mbamo babi te, faut tokanga salle, bato bakokota lisusu te. Ocomprendre, omoni esala oyo tobeta le 11, omoni yango nde eza ya gaillard. Gaillard, plus de 1000 personnes na États-Unis, baomona yango le 11. Bamona yango le 11. Avant concert ya Ferre Gola, tomonaki bawarriors balobaki Ferre azobeta na salle de fête. On dirait babosanaki ke bango moko mpe babetaki wana. Qu'est-ce que tu peux dire par là? Moi, stade de Martyr, nga so na mbongo nanga ebele, nakolwa ntango fête mariage nango. Ekasi. Voilà, et je comprends maintenant ça de fête, ata 20 000, nakolwa yango, natie fête nanga wana. Mais bien sûr. Surtout moto abiki na salle de fête. Oh. Fa batondisa bango, babetaki wana, fa batondisa yango, sosa biso totondisa yango. Ezaki motema mabe to nini? Na salo bino mo bobetaki, mais s'il vous plaît, ezaki motema mabe to nini? Na salo bino mo bobetaki, mais ekomi na tour ya baninga, bobengi yango salle de fête. Yango wana Nzambe aprouve bango le contraire na image na bango ebimi ya mpiaka. Wana yango tobeti yango plein. Omoni, et puis tokoki te, tondimi basalle de fête ezalaka parce que baplein plein, c'est important. Moni musique, ntango Fally ayembaka, bato babima na bango, ata Martyr esalema. Ando oyemba, bato babimi. Na bango. Toye comportement na ye eza bacomportement moko yo aza mpena la diva moko boye. Donc yo komosaki diva. La diva moko capricieux. Esi moko ale kodéfile na podium, biso bamona so kitoko te. Ntango défilé, c'est pas important, il faut ayende koyemba, bato basepela. Mpo na nga, nakoloba clair, bato bazela biso le 11 oyo. Déjà je pense yango nde asala yango déjà, donc bazela biso le 11, baprogramme eza ebele. Et puis makambo etali Accor Arena eza bel bien confirmé le 25 février. Bato batika. Eza mpe kaka na date wana. Voilà, donc bato bazala pio, bazala na posé quoi. Nazala moto libela, tona continuer to nazala moto libela, nazala moto libela. Voilà, vas-y. Merci beaucoup na Rigen Ngoma Garçon Paris, Rigen Ngoma Garçon Paris, napesi yo mbote place eza. Merci beaucoup na Baudric Bonga Garçon Toulouse. Ça tata mona bango, tata mona na Rigen Ngoma Garçon Paris, nasusu Baudric Ngoma Garçon Toulouse. Napesi merci mingi na mama Fanta Fofana, mama Fanta Fofana, mama présidente, napesi yo merci. Merci. Mama Fanta Fofana. Merci beaucoup na Justin Kalom Sera partir Angola. Merci beaucoup na Suji Binyang l'entrepreneur. Merci beaucoup na le président Charles Bercy, Charles Bercy, napesi yo mbote place oza. Merci beaucoup na bato balinga passage pas ta facilité. Homme ke choqué, obengi ka ye, ayebisa ndenge so echoqué, obengi l'homme ser, ayebisi nga, nga mpe na choqué yo. Donc so echoqué, obengi l'homme. Merci, nga mpe na kochoquer yo. Nana, tokomi na suka ya émission. Voilà, c'est maman choqué, Anna. Je vais vous choquer. Moi je choque, hein. Moi, mot de la fin, et puis bato oyo balandi yo baretenir. En tout cas, mot de la fin, clip ya Ouragan yango wana eza déjà kala mingi te. Oyo mpe bozwa sikoyo, oyo lelo tolobi eza dernière danse. Donc deux clip yango wana papa yango azobwaka. Ouragan wana tolakisa bango kaka ke toleka bango na ebele. Nde touti kosala ouragan ya audio na 1 million de vues na 3 semaines. Bamona mpe na oyo ya clip. Bambote ya trop na masa na nga Judith Kambila, Linda Misenga, Sale Abinema, président Kokodikoko na centre ville. Mes condoléances na Kati, mwana meme akufi na ndenge ya centre ville, président Kokodikoko, encadrement matanga eleka kitoko. Bana na nga napesi bino bambote, Rit Balondo, Joseph Balondo, Allegri ya joyeux anniversaire à ma grande sœur propre, mwana papa na nga na mama na nga, Mariam Tumba. Mbotama elamu, je te souhaite tout le bonheur du monde. En tout cas, bambote na bato tu balandi biso quoi. Bambote na bato tu balandi biso. Voilà, merci na Hervé Bostape derrière la caméra, tokutani mbala ya sima. Ciao.